Congo. Bonjour, bonsoir, fidèles internautes, Bandeko Balantia Igwe TV, ça dépend, il y a R émission, on a pu écouter l'hymne na pourquoi les lots, on a pu de Corina, témoins officiels, quand il est à la bino Igwe TV, Nde Makambo, Igwe TV, Nde Masolo, Igwe TV, pas de polémiques, l'excellence toujours dans la simplicité internationale, hier, on a Igwe TV na pourquoi les lots, on a écrit vraiment tombé dans le la moutier, basiquement, la Bandeko Nangai, Oyo et Afrique ici, Awa, Toko, c'est le troisième étape, il y a lockdown na biso, donc, on a na basé ma casse vraiment na parents au bas na basongi ba classe et puis na pesa ensemble merci et le monde bino ba exota la mana pourquoi lelo ko batela biso abatela biso durant toute cette période ya confinement ba problème et comme na ba foyer belé mais épargner foyer na épargner foyer na nga ba problème et comme na ba famille presque belé nzambe abatela biso tika et to pesa merci pe à continuer ko consoler mité ma ba déco bazaki ba victime ya coronavirus na période on soto lekani nzamba mawa à consoler imité manabango on a sabino ba imanche à école auto saki lelo awa et pas na biso na Cape Town to kutani juste après merci. When you come inside, you're first going to sanitize your hands like this. You sanitize your hands. That you do, rub it all in. We will then scan you. 36.4. 36.4. So all good to go inside. Then we go for the screening over here. Over here as well. You can get that screen there by the secretary. There's a screen on there. It's an electronic screening form. Do you have a cough, sir? Do you have a cough, sir? No. No. Do you have shortness of breath? No. Okay. Do you have a fever? No. Do you have a sore throat? No. Have you or any immediate family traveled outside South Africa in the last 14 days? No. In the last 14 days, have you been in contact with somebody who has contracted COVID-19? No. May I please have your address? 1 Cambridge Street. Camden. Cambridge Street in Goodwood. And your phone number, please? 079 3060 160. And your temperature was 36.4. Correct. Must have his surname well. His sign well. Right, so if teachers use the bathroom, come out of the bathroom, you sanitize yourself. You know, that is over there. You come into the kitchen. The high traffic areas, you will find the sanitizing bottles. Where's the sanitizing bottles now? Where you find the sanitizer there? Every high traffic area, we will sanitize after use. Individuals will use it, sanitize it. If they use this over here, they will go ahead, they'll sanitize that. Likewise the phone there as well. But the teachers will sanitize. There by the copy machine over there. We zoom in there, that copy machine over there, they will sanitize over there as well after using those particular things over there. Those are now for educators. These are things that use inside the classroom. Enter the classroom, they sanitize. You leave the classroom, they sanitize. Right? So teacher take that with those. That is for teachers. As you can see, teachers are wearing scarf. They maintain. Come this side quickly.
see where the chairs are marked with X's. Nobody's allowed to sit there. That is to maintain social distancing. The walking with chairs is marked with the X. No one is allowed to sit over there. Alright? Right, this is the markings on the floor. In the morning, matrics arriving from 7:30. They arrive and this is where they need to stay and line up. Only 25 learners. There's three entrances. We've got 80 matrics. 25 line up over here. We can proceed this way. To divide these classes, they've got 3 quads. 3 entrances, the same name. 3 quads, the same name. There's the venues to minimize the classrooms that we use. These are the classrooms and these are educators that they're going to use. So we're only using a maximum of 4 classes for the matrics, and we change between those particular 4 classes. They've got a timetable. We've got a dismissal time for them as well. So to ensure that everybody don't go out at the same time. That class, for example, the last period on a Monday, they'll get Afrikaans. Mrs. Francis' class will go first. Van der Merwe after 5 minutes, Mrs. Van der Merwe will go. After another 5 minutes, then Mrs. Carlson's class will then go. That is in that. There, once again, you can see on the wall again the COVID-19 protocols on the wall. For the children know exactly what needs to happen and how it needs to happen over there. Alright? Then inside every classroom, learners will be sanitized as they come inside. Teacher will stand at the door and will sanitize the learner as they come into the room. Likewise, sanitization when they leave the classroom as well. And then this whole class, at the end, you can highlight intermediate glycemic index. So at the end of the day, one is they will come in with people come in with a fogger and they will fog the whole class to disinfect the class so it can be ready for the next day. During break times, 2 teachers are inside. During break times, there are only 25 people in the quad. The same list that I showed you on the door. Those are the learners that will gather in this particular quad. And 2 teachers will be in this quad to ensure that they maintain social distancing inside the squad. They're always a meter and a half apart. If you proceed this way, you come this way. This is the ladies' bathroom. Alright, so the ladies will use this bathroom. As you can see, go inside the bathroom. The ladies do whatever they need to do. When they come out, and they just click and sanitize the hands immediately when they come out the bathroom. Likewise for the boys as well. Alright, so we've got what we've got for the girls, we've got for the boys as well. Responsible to come fog the place after the break time and make sure that it's clean for the next break. Alright? And upon arrival, every single child get a mask that was sponsored, not sponsored, it was given by the education department. Not one, they get two of these washables they get from the department. And that is a whole process. Thank you. Voilà, merci beaucoup, merci la régie, Zamba Pambola Bino, merci Namsala, Madame Boussana Igwe TV, Wana Ezala qui il mange l'école Nabiso Awa, l'école les Zondi, dans un lycée grade 12, na grade 7, ou ils a 6e, 2e, na première CO Awa et Zondi, alors ils ont vraiment passé, ils ont passé vraiment dans les parents, ils ont facilité dans la période où nous sommes dans les canaux vraiment, dans ce moment ils mangent dans la classe, dans la santé, les parents ils mettent des bâtiments dans la classe, vraiment tout ça mais la pour la barre la puceau et que nous comme bien à dire la bango, nous sommes là continuer toujours dans battre la bango, la merci merci na gouvernement, na puceau où il va permettre quand même ban na puceau dans la classe, la petite professeur au bazar quand même dans la classe, on a la petite famille na mandat na bango, bah il pour na éduquer ban na puceau, nous sommes là kanisa bango, abu pa bango na makila na ye, abu ba pe na ban na puceau, na ba parents où vraiment bon yo kana langue na puceau ya lingala pour na lobi pe na anglais na série anglais pe au lika pour na bandeko anglais, na bandeko lingala na senga na bino ba maman na puceau ya ba congolais, ya l'étranger aux na mboka oyo ya Afrique ici, classe saison de lo maman, aux a distraité maman na ngai, sanitizer yango yo, désinfectant ils ont coûté pas même $5, désinfectant ils ont moins cher, soba désinfectant tu as sac de classe ya moi na yo, ba masque au début qui va vous transporter en côté.
même nga moko mokolo vraiment nakoka kovanda nango ntango molai te tofaka ngai mais toza na choix te bazoki kotala to mpe kogarde bango na ndako te donc betela bango kasi te nayebi ke bana biso bayokaka insistele eyebisa ye agarde toujours masque nene elongi soki asimbi ate eloko ata auti toilette ya classe ata abimaki libanda na récréation te kazozonga nani désinfectant na ye atya na maboko en tout cas nasimoni déjà na baclasse bamesure wana ezwami badesinfecte eza juste na porte entrée ya classe bamesa na bango bazodesinfecte yango tout mais nzambe kaka nde abatelaka ye moko alobi mibatela nsima nga nabatela yo alors tobatela bana na biso tobatela mabota na biso ekozala bien vraiment makasi ekozala bien makasi vraiment na ngai ekozala na distraction te nalobaka likambo oyo ezalaka na décembre 2019 ama tokota 2020 nayaka na convention oyo tokendaka nayaka nalobaka likambo ya coronavirus ti eye epanzani monde mobimba ekoti eye lelo na mboka na biso ya afrique ici donc please vraiment na baparent ya monde entier place biso baclasse ezongi bozala na distraction te mwana oyo azokende classe mpona koapprendre alors eza mpona avantage na yo mpe ya ye moko alors tosunga bango mpo bango mongo bakoka te yango wana toza pembeni na bango yango wana tobeni baboti na bango tosunga bango désinfectant ezanga te masque na bango ezanga te et puis ezala bien osombeli oyo osokola oyo azala nango ata 5 super eza bien donc ka ndenge azala na bachaussette na classe ebele bachemise ya classe ebele sala mpe bamasque ezala ebele soki aye classe alongoli nyonso na masque na uniforme na chaussette to asokoli eke na singa lobi alati mosusu vraiment nzambe apambola bino apambola vraiment libota na yo apambola bandeko nyonso oyo balandaki biso na pokwa lelo na Igwe TV kobosana kosabone te abonnez-vous massivement tolela bino mingi merci beaucoup na basponsor na nga nyonso basponsor oyo basalaka Igwe TV ezala donc baremerciement na bino yango wana na mami Ndombasi motema ya Richquin de Calva archevêque Marianne Ndombasi femme sans make-up désinfectant yango oyo nayebi te ce marquis abandi déjà classe marquis 15 ans bana ya première CO babandai déjà classe na bana 6e de humanité donc bamasque oyo ezala ebele donc ce marquis aza na 5 chemises 5 masques ata 10 masques babi tala kaka ye Marianne Ndombasi donc na 5 masques ane kozangoki ata ba 15. Vraiment, je vous aime beaucoup. Ramani bébé qui te kokolo qui t'indi les grands japonais. Donc, wana kutu les airs bombate. Babi, na ya Versa c'est limi. Masque à Versa, c'est non c'est là où yanga na mona qui derrière lui Vuitton des gros bisous à toi yaya. Na bosanité na Julia babi Chili Welo moi si motema monene la femme douce motema ya Willy Welo de gros bisous à vous place pour toi. Mi maman ba na bazonga qui déjà classe donc na obeta c'était le long de na sponsor nanga distraction te bolembu te te bi moko taper musala bolembu ezali mais désinfectant toujours maman na ba masque ya bana nzamba obatela to leka période nyonso kosila donc totelema so totelemite eza toujours pasi eza mpona bien na biso na kobatela mabota na biso mama sociale na bosani yo te Orneli Malundu motema ya Francis Malundu des gros bisous à vous place bozwami na lushi na bosani kopesa ba remerciement na ngate na Sandra Mafinga motema ya Po Mafinga ba merci na yango wana sans oublier Aristote Ndombasi motema ya Balbine na bosani bino te place bozwami des gros bisous sans oublier RM Saloon AM babi moi c'est ton business bambote no yango wana na Rasta Ben na RM business bambote na bino yango wana Malik Mwanza motema ya Anne Mwanza mama na Tracy bambote na bino yango wana et na continuer kopesa ba condoléances à la famille de notre pasteur pense en tout cas mes condoléances na bino yango wana toute l'équipe qui est derrière notre caméra je vous dis de merci beaucoup pour na soutien na bino na nyonso bozosala na Igwe TV nzamba lola continuer bozonse la bino Christian Bossé comme c'est le meilleur papa na Christian Junior azongi classe donc benga ye tala ka yosa musika na cork babi bino de makambo bino de masolo masque lekebele na désinfectant c'est bien pour nos enfants donc na lela bino fort na lela bino vraiment nzamba lola continue kobattre la bino Charlène Mawete tala rayo babi yonde makambo yonde masolo mon bureau babi avant mon Renate Mwanzadiciel na Keton il faut mon bureau na donc na ba bureau na ngai pour tout te contact vous contacter de Paris babi Kiki de Paris sans oublier Dina mon frère ya Mobaza wana vraiment na dispo ya Igwe TV donc any news information nyonso kohésiter te contacter Kiki de Paris na pointe azawana donc na ndenge mokiete merci vraiment na Orneli
na nyonso ozosala mpona Igwe TV mama social nzambe azomisela oyo ebele etalaka yo babi coach nanga coachinga toleka ornela kanda les gros bisous à toi maman na ofranel bambote na bino yango wana na lela bino fort merci vraiment na mamboss babi fili welo kosango ya sololaka na bao bakenda donc merci beaucoup mon boss pour nyonso osala mpona Igwe TV nzambe azomisela oyo ebele merci à toute l'équipe que derrière les caméras que le Seigneur vous bénisse à notre réalisation que le Seigneur vous bénisse nzambe continue koza toujours na Igwe TV nde makambo Igwe TV nde masolo tokutani prochainement na émission na biso mosusu bye bye.